Charles de Gaulle ndenge na uti kolobana bino na introduction na ngai mais siko nazali na liboso na ngai nazali na révérend pasteur ya paroisse ya Saint-Denis oyo toyebi na kombo ya révérend Dibatian Ngoyi Pierre tomoni ke makambo yo salami ndenge na uti kolobana mikole uti koleka ezala ki test to uti ko sala na tina na ba mozole papa ba moni ke test wana to réussir ango nde deuxième test yé pona papa Mbenza akoma na mboka ya Paris oyo biso to yebeli Paris ndenge zalé kasi papa atiki papa Mbenza akoma na mboka Paris yango toza na papa le révérend pasteur yé akoloba na biso papa bonjour papa pasteur bonjour papa ya so les années sengo mingi pona koyamba yo na to tozo yo na mokola lelo na kati na aéroport awa mais likambo yo oyo ekozala ekosala malelo et bandela kindenge nini pe et salameli ndenge nini ya bombangu mbala moko to mona ete papa Mbenza ali kokoma lelo ah wana aéroport ya Roissy Charles de Gaulle de F toyo ya mabatata na biso ndenge to lobby ba dispositif ndenge ezwami awa et ko permettre biso tozala molaité donc sengo tozali nango na point de vue tozali nango ya exprimer to kosala ngo dès que to bimi to komi sika na biso tozo ko kende wana ndeto ko pesa réponse na isengo nyon surtout ndenge motema na biso ezoko s'éclater. Merci papa pasteur. Bande ko bokola taka ratelki bokola na bililingi na bino bokomona esengo nini oyo tozali nango na mokolo ya lelo bokomona ba mama pe ba tata bango baye koyamba ba tata na biso oyo bakomeli biso na mokolo ya lelo ya solo ba mama na moni bino bozali na esengo mingi na mokolo ya lelo mpo ete papa na biso auti koya mama esengo ezali nini na mokolo ya lelo esengo eza makasi toyambi bakonzi na biso banzambe na biso lelo toyana esengo makasi makasi koleka vraiment eza esengo mingi. Merci mama okopesa biso kombo na yo mpe olobela biso mokolo ya lelo les Cambonini oyoyo yeli na aéroport ya Charles de Gaulle étoile étoile na mokola lelo. Kombo na maman juste à Diambu. Maman no fiti la ya kobotama. Nazana esengo mingi po lelo eza mokolo moko. Oh papa Simon ki mbon ki ngani mo mo santo kanise di biso. Atindi la biso papa Mbenza na mboka oyo. Donc tous appelle esengo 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 za ya koleka. To sepeli makasi. To sepeli mingi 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 ya mo ni biso lelo tonga tonga toza na kati ya aéroport. Merci. Tomonike na kati na motuka oncle Masala ye auti ja kokota na kati na motuka
kende nango na mboka ya Sergi esika nini ba kozala loger de ko koloba nde esika wana tozali ko kofna to komite tozali obele ko kende osele ko kende tomoni ete na voiture oyo ezali liboso na biso nde yango wana voiture ya papa ya papa na biso bango nde baza na liboso. Santo papa si mokimba mokiangani ozala liboso ozala na sima biso bana to mpese na maboko na yo opesa biso mayele makadisa kitoko ya bana ya nzambe pona bovande na biso po yete séjour ya batata na biso ele kana kimia neto zongi suyo merci na likambo osaleli biso na poto na kombo ya yo nzambe tata mwana pe tata mulimo santo to kosengela kamanso amen. Radio télévision Kimbangiste bo witu kolanda na bililingi ndenge ni délégation monene
oyo ezali composé na batata na biso pe bandeko na biso batata na biso bauti na mboka Kinshasa bango bauti kokoma na ntongo ya lelo nde tokomi esika oyo bango bakopase séjour na bango kasi tozali na ndeko na biso oyo asali azalaki na bango na kati na délégation nde bino suboko yeba ye papa le révérend Matondo ye akolobela biso ndenge nini bango séjour na bango banda balonge na mboka Kinshasa ti bakomi na mboka Poto akoyebisa biso ezalaki ndenge nini pe makanisi wana mpo ete likambo ye salama ya monene pamba te toutaki komona tosali mozole mozole ezalaki lokola test monene oyo papa Simo Kimbangu Kyangani autaki kopesa epai na biso bana na Europe na tina mosusu te na tina na kosepelisa biso na likambo monene oyo tosalaki na le 6 juin 2010 na Dikambo yo ya réconciliation entre les deux paroisses, la paroisse de Paris Saint-Denis, na paroisse ya Paris Saint-Ouen. Nde likambo wana tokendaki na ngoti na mboka Nkamba na mokolo ya le 10 juillet nde les deux paroisses basengaki bolimbisi na tata na bango. Nde na mokolo ya lelo toye komona ke tosali mozole après le 10 juillet nde lelo oyo batata na biso bakomi na mokolo ya lelo. Papa Matondo, oh, bonjour. Bonjour Papa Lambert. Ya so les allées sengo mingi pona koyamba yo na mokola lelo pambate totali kazi le gondo ko kanzi katusisi diki bene samu mian pasi ki bene ko awonso no mina mambote yad kila papa oye oye papa oye Oye, papa, oye, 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 espoir du monde, nous sommes derrière vous. Papa, tu n'as qu'est-ce qui est ying? Kabetu kaka ko Francisco, kansi Europe ya wonzo. Kadi wonzo muna tu zaidi dio, ngi, meme Angola kuzu kwa tu de kupulko. Ku Brazzaville mpe mbara musiko kawo yenda kuna kanzi wizi kumbutu vraiment ça vaut ngakadi kit kaboy ko atuvuva lengu zuka ku tuvan toto kwa kiesi zambi vitu zoli le ben vraiment bi kama wonso malutira muna luvuva muna ngwizani muna zola yewenda mpe yekese kya yingi wanata mpe nsangu beto beto na yekese kya kingi bonso mpe buza isi uvondo general yani ntungi kwani tufutu mpe matondo kwa papa Simo Kimbangu Kyangani diani veni nzila vo yalwaka mtsiza mputu kadi papa zako wonsole tele ya ntuki kunsiza mputu tuka bakala ba papa ya nimputu tomene yazaya ya nitufutifutela mpe matondo mamingi kwani papa zako kadi lomba kalomba kwa papa Simo Kimbangu Kyangani vo mwana papa mbenza ndina lwaka mtiza mputu na ndomba ina kalomba papa Simo mpe uveni nzila wavana nzila kanti mnantangu ina kavana nzila mnantangu ina mpuasi kaka ya kalako nzila na lomba deyaka papa geni nzila kanele vo bisalibia bingi bia binda makuna kadi beto nsungi watelengi papa mfuma mbanza vo mvula ya ntete mvula ya mbongo mvula ziyantikiti kadi bonso basongele di papa vo mvula zakiziza ninga mafyoti kuna nkamba mukumakyanki mozole twa kizivingilanga kanti mozole bukina vo zibaki difyoti retar kafoti ya benoko kanti baba sadidi bima yebao banatanga lare yao papa mwini vo kanele vo kabelo yeketiko kanti vo tutadidimpe
votre ratiri ngonda ya novembre ngonda ya décembre salue kinyenda kitu vingi la ya conférence internationale dina kama mwini mvote luenda nswalo lwavutu kampe nswalo ntsumwe la kompensi za beno zenavo biye kifutulo mwanthangu ine vo ifweni vo kaloyele ko kabonso kuna ko beto ko vundyo komesa ko tikingani nkamina yani thangu ine vo ifweni ko telo le filo azizindeke zangani pasifiyoti ndiya monika ka mbote lwenda swalo lavutuka swalo odia wonto vundele papa zako yani uza kundomba kwa papa mfumani longo bosimo kimba mkiangani papa mpetele unkanti lwenda kanti kaluzingi ndiko kali bisali bya bingi bya kutuvingela kunkamba bya nkununu mvula ya ntete mvula ya mbongo kuna pete futhi tume matondo mamingi wonto bwa vutele vundu minkwi kizimya wonto no mia Europe tuse kulubwana koko malumu kya hono kya le 1er novembre l'an 2010 tuvutika kama tondo ya solo bandeko kutaliko landa biso tutaliko continue obele mululu na biso tomona ni tuzasi kona papa matondo yetu zana na kati na ndako papa matondo ndenge tukuta kikoloba to pesa kio jambote tomoni ete boye delegation kasi to kosenga na yo uko akolimbolela biso oyebisa biso likambango ezali ndenge nini place bo wuti na ndenge bo komeli awa na mboka Europe. Merci mingi papa Lambert na komba tata mwana pe tata mulimo santu ndenge to yebili biso na Europe tozwa kimbela ya mukonzi ete delegation monene ezali ko ya composé à Bakonji Nabiso Minene, au Bazali Bakonse direct à Papa Mkonja Boule, en l'occurrence Papa Kiangani Zako, na Papa Benza Kiangani André, au Bazali Bakonse, conseil direct à Papa Mkonja Boule. Simon Abango, tu as na oncle, Noko Masala, ya as no konde ya papa, tu es Nenzela Moko, na biso basa, tu as allé na cabinet à Papa Mkonja Boule, tu tinda mina tina tete kamba, batata na biso. So les ali likambo ya munene papa bino misato ko pe ko pesa biso ba kombo po ite biso pe ba tuzaka ko landa to ye baba nani oyo bazali na kati ya delegation ba papa sima ba papa tozali na papa na Alex ezali conseil diplomatique ezali na docteur Divengi ezali conseil médical na ngamo conseil administratif et financier so les ali kamunene ko mili biso na mukolo mwa lelo po ite na ko talaka malamu na ba papa bango ndenge ba vandi wana chef spirituel na ba conseil direct nyonso balandi na sima bango nyonso batie makolo na bango awa na poto et pa ya biso bana na bango papa mbenza komi zali grand événement soki botangi etikali nani ya suka yemoka mukonja bule uta mama muilu tozana awa mama marine tsona tozakane awa papa zako asila ko ya papa rigana asila ko ya papa mbenza aye siko ibotala bino moko ezali ba signe précurseur ezali ko yela biso na likamune ezali ko zela wana mokila poto donc ngana ko loba ko mingi boyokani emimaka toujours le ko kitoko le bien apporte toujours le bien bino moko biso moko bana poto to moni ba geste o sana kati ya poto awa tala ba signe ezali ko to komiko zona tango alelo na kanzi malamu to mi bongi sa poto biso do fana sur le terrain to yebi mwa muke muke o nzamba lingeli biso bana ya poto et puis ça biso mayele vraiment tout c'est pela makasi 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 izali kamukete oitozia wana mukila poto c'est vrai ba aspect mususu ba yeli to lo ba pas visite pastorale d'une manière globale mais musaliza nakati pe makamu mike mike bango moko tango bakamata maloba ba kolimbula biso ango le moment venu pour ba lende sa biso ba bana na bango wana mukila poto. Merci papa Matondo ya solo to wuti ko landa yo na ndenge wuti ko limbolela biso mais to moni ko mona ke likambo ye wuti ko salama ezali na tina ya réconciliation oyo le deux paroisses basalaki nde le 10 juillet bakendaki ko senga bolimbisi na mboka nkamba donc fruit ya bolimbisi yango ememi mozole pe ememi likambo pambenza ata makolo na mboka Europe ou bien ndenge nini na wuti ko loba na yo le bien apporte toujours le bien. Papa Zako ayaki wala ni passé. Asambela kite. Pona nini? Amoni me akotia lokolo wapi. Bana bazali ya kukabwana.
metala jesu salimu mukonga lelo tali kambo yeli biso azasuye mukote bakomi balé ekotika la suko yo bakoma misate pour la première fois ekosala donc fête monene mondiale donc izali kambo nene to sali za indice monene et biso to sala ki o isali ke papa mukonja bul atinde la biso de conseil direct ne awona mukili ya podo. Merci papa Matondo. Bande ko balandi alolaka ya ratelki Matondo mingi na banze te bout ko landa bilili une semaine après ya bouye ya papa conseiller direct ya papa Simo Kimbangu Kyangani papa Mbenza pe papa Zaku ya solo équipe technique ya ratelki et se déplacer à Namboka Belgique et ki Namboka France pour être tout sangana tout marquer présence auprès ya papa conseiller kasto ko Namboka France pour être tout sangana mokolo moyenga et salami était solo programme et PSMI était juste après-midi, surprise, papa balobi était tout kenan mboka ya Belgique. Tolanda, image. Na mboka Belgique na ville ya Waterloo et sika papa conseiller ya chef spirituel papa Zako Kyangani pe papa Mbenza Kyangani et sika nde bazela maki awa na mboka ya Belgique ya solo ndenge tozali awa tozali ngai moko te tozali nande ko na biso papa Dani Moboti mwana mama pe akokolobela biso mo moke pambate mboka oyo tokomeza linde ya bango koyana biso ezali ya mbala kaka toyebite maye mazali kati na bango kuna voyage ezali ya lingomba te kasi ezali na nivo ya famille moi mituna mpe tokotuna ndenge papa Lambert azali koloba na bino mpe ndenge reportage ezali kosalema ekipe ezali na papa directeur technique papa Mayi Barros nde na suka tokoyeba suki ndenge nini maye mosoma koleka
esika bokolanda bililingi na bino epai ba conseiller ya chef spirituel pe délégation monene oyo utaki na mboka Kinshasa bangonde bauti kokwea na mboka ya Belgique ndenge banzambe na biso bakotambolaka ezali ndenge bango moko bakobongisaka yango pamba te oyo ebongisi nzambe mota mokili moye akangango ekozala te tomoni ke ndenge nini ba papa ba kui na Belgique et là qui les kamomoko ya lobate kasi bango ba uti kokita basali atterrissage na mboka ya Belgique na ville ya Waterloo yango ana totali kolanda bande kona biso bokolanda biso na bililingi na moko la lelo bomoni ete na liboso na biso suite oyo salaki ke ba accompagner papa na biso ko bana mboka ya Kamba Jérusalem pe na mboka Paris pe lelo bakomi tomoni papa na biso papa na Alex papa le reverend Matondo pe le docteur Livi bango nde bazali na biso elongo na kati na délégation ya papa Na kombo tata mwana pe tata mulimo santo papa bonsoir. Bonsoir. Ya solo papa depuis Boyaki bozalaki toujours na France. Obimité na mboka moko mais oponi kobima na ya liboso oponi Belgique pona nini? Ba raison mingi ezalité. Ezalaki déjà programmé à partir ya Nkamba que soki to komi na France to koma na mboka nyoso esengeli to koma. À partir de Belgique, Allemagne, Grèce, Italie, Espagne, nous avons beaucoup de gens qui sont en Tokoma. Mais tout le monde est que le col de la Belgique est proche. Et puis, tu es là, le papa Fouakwing. Nous avons une famille. Et on a dit que nous avons fait la bango. Nous avons fait la bango. Là, on a Belgique. Si mandé, tu as le programme, on a bambouta ya France, pe papa Zako, pour dire comment on a bambouka moussous. Bonjour la famille, bienvenue sur ma Solo Kimbong TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez à Solo Kimbong TV.